Likambo oyo naoloba, nayebi ke epesi yo mpasi. Eh. Mais zwangaka leki no ndenge ozwaka ngai, nabombi mingi. Si ozolela lelo, ozosouffrir, esalaka mpasi. Yango wana nayaki awa, po wana nde bamemaka kimia, bapesaka bato kimia. Yango nayaki awa, babengi yo oya awa. Yaya, makambo nyonso tu oyo tosolola, maa prophète apesaka prophétie moko mosusu na ndako. Prophétie wana ezalaki nango ya lokuta. Ah? Ezalaki ya lokuta, mpo nazalaka na poso sunga papa na ngai. Papa abengaki yaya, yo na mbongo nde ya likelemba, mbongo ebele na ndako, okangela papa na nga motema te, osala papa kufi. Yo na mbongo ebele nde epesaki nga mpasi. Nakende pa mama oyo lokuta, oyo opesa bakufisa lokuta. Natalisi eke yo ozala mbongo ebele, ozwaki ya likelemba. Apesa prophétie, na nsima prophétie wana kopesa ye mbongo nde ya kopesaka mpe ndambo. Eyosalaki mama oyo apesa prophétie na ndako, comme habitude nde tosalaka biso mibale. Ekomi nazwa mbongo epai.